Congodialogue.com. Wapi bolingo Francine Ngembe, wapi bolingo? Www Congo Masolo, Congo Kosolola.com. Kitoko, kitoko, kitoko. Bobi Ronaldino, le king is back. Bolandaka mingimingi Congo Dialogue, Francine Ngembe, mission na bino ya kitoko pelenge. www.congodialogue. Mamba Sikadi. Un grand merci, fidèle cher internaute, boza branché ya kolanda partout dans le monde, boza mpenza ebele, boza branché ya kolanda nga na kati ya Congo Dialogue TV, donc nde ya la idéologie ya ma Francine Ngembe. Toujours babi site se moko, babi Congo Dialogue eza kovaloriser tous les sites na minute oyo na monde oyo. Donc boza bongo na nyama ko humble serviteur na bino bolingaka makasi mpe bolingaki mingi. Mais nayebi ke bobandaki komituna na pourquoi nazomonana te, mais nazongi déjà na masolo ya idéologie. Eza bongo, mais nayebi ke na page ya les news bozwaka da masolo ndenge ya mikili ezokendaka na ndenge ya vitesse. Donc soki osololi te, mitali yo dans la minute oyo, mambo eza ya koyinda mabe avec idéologie ya sika. Ndenge ezalaka bongo, émission News de Star na kati ya Congo Dialogue, News de Star eza dala ya koyinda. Donc faut ozala, tout le monde faut oza branché. Na remercier toujours ya Willy Musheni, le véritable code ya mboka. Pourquoi pas président Pierrot Ngombo El Picasso na kati ya Belgique, baprésident mpenza baosola kitoko, baosponsoriser émission News de Star, bango wana mpenza na kati ya mikili. Donc idéologie ekotikala idéologie. Donc napesi ba agros bisous na Adel Diogo, bagoût danze, bagoût différent. Donc oza na ntongo, napesi yo bonjour, oza na poko, napesi yo bonsoir. Naza bongo na Miko oyo aza bongo danseuse ya Cultura Pays Vie, ya groupe ya papa na biso Félix Wazekwa, babi mokwa bongo kaka. Bonjour, bonjour Miko. Bonjour, bonjour na bato nyonso baolandaka na palais na yo moko Nyamakor. Journaliste asololaka bien, ye azalaka ne bien na badanseuse nyonso, na bajournaliste nyonso ya basi, ya mibali, donc ye asololaka bien. Ouais, merci. Napesi mpe baremerciement na nga toujours na ve na ngai ya solo ya pote Tony le Prince Code Morabinto na kati ya Londres. Babi mwana Londres solo mpenza, porte monnaie te, mais aza mallette magique ya l'art. Donc livre ezobima na ndenge ya solo mpenza, le Prince Monzale. Miko, toza na bato balanda biso ebele mpenza na libanda mboka. Miko, balanda biso. Donc tokobana na mwa lisolo mokie mpo tomona na Cultura Pays, mais faut toyebaka nanu source na mpenza. Miko, outa wapi na orchestre nini oyo ebimisa okokende mama papa na biso Wazekwa? Source na ngai eza Celeo Scram, ouais, le Turc noir, papa na Marc Andi, Marc Olivier. Wana mpenza leader na nga. Na bandi nanga mpa Celeo, lelo nalanga na Cultura Pays Vie. Nde ka adage mo elobaka mbisila ndenge mai chol. Na Cultura Pays Vie okosala combien d'années? Na Cultura naoke 7 ans. Oke 7 ans. Naoke 7 ans déjà na Cultura Pays Vie. Na bacause nini esalakaki olongo epa Celeo? Bacause, bon, tochoke ti wapi, mais nana pusaka mona so makwanga tara bomi kodongo babi ye mo mokolo palin. Donc nini napusa mpe nafutela nana bana, faut batanga deux fois, kende classe, Teresa faut alela. Donc yomoni faut oza kote mo, donc mosala na yo ezobotela yo mwa implication. Omoni lelo naza, mais eza na kaka marque na nde nabika mbisi ndingi mai tiodo na ndenge kotema ezotiola quoi. Donc c'est le Scram, leader na nga, ye nde moto abimisanga, mais Ndenge oza na Cultura Pays Vie pendant 7 ans, osali na Cultura Pays Vie, ovivre ndenge nini na Félix Wazekwa, bavoyage, donc makambo tu? Donc ona na kati mpenza ya mouvement pendant 7 ans, donc osanta kovivre ndenge pene oza mpenza na Cultura Pays Vie, donc na ndenge ozalaka liboso miko ya kala, mais lelo sikoyo na pene Cultura Pays Vie 7 ans, donc ndeti nga mpe na Congo Dialogue ya mona asala mwa 2 ans na nga, nalobaka mpenza, donc naza mpenza enyama kor ya Congo Dialogue. Ye sikoyo osantaka yango ndeni? Nasanta yango kitoko, nakoka bien. Premièrement, esalaka nga bien mpona éducation na nga. Deuxièmement, mpo so nabeli na traitement place nazwa. Donc problème nyonso koyela nga, aza na comme parent. Donc non, mpo na ngai aza bureau, aza nyonso, monstre dans autrement dit ordinateur miko motu montre. Donc c'est mon patron, donc ye asalanga faveur makambo ebele na monde ya musique mpenza, asalanga faveur. Donc tara ngai miko pete nayebana ye na nga te. Na miniti so Leticia Titalix acomprendre ke nao miko eza mpona monstre d'amour. Donc eza nango mpona soki nani moko te, donc eza mpenza mpona monstre d'amour, président na nga monsieur Google babi likofi ya robot. Oh, likofi ya robot. Likofi ya robot, likofi ya robot, papa JP Lukombo, papa JP Lukombo Mikoranson, ye moko abengaki likofi ya robot. Monstre d'amour, ye tolemba opesa ye bakombo te, mpo naye ti ya mingi so tobenge nani, mpo ngai yango tokobenge mpe dictionnaire mpo tobimisa balivre. Donc nde esalama te. En tout cas na bravo na leader na wana, esalama te. Donc esalama nango te, mais. Mpona bamusicien, donc tobeta nde, tobeta mpena tolo quoi. Artiste musicien bakanisi nde baswe ndeni, mais Monstre d'Amour na minute oyo, livre mpena boconsommer Les Petits Bonbons de la Sagesse, etekama fort, donc musique. Ouais, naza bongo na miko Cultura Pays Vida. Boko ndenge azopesela makambo ekende kitoko, idéologie ta bon. Napesa Damo Kumbu Business na kati ya Dubai bambote no babi mpenza ye nde masolo côté visa. So ngo kende Dubai, faut solola na Damo Kumbu. Pourquoi pas na Jibol Mbala Miseli Noir. Miko Cultura Pays V par rapport à ba mouvement tout. Soki lobi na lelo olongwa na Cultura Pays V, nde orchestre ni okokende. Bambote boye na Jibol Mbala. Jibol Mbala, yo yebi miko ye yo nakobosana te vi nanga. Talaka ntango nyama akor alobi donc so nalobi ete ongo monanga nga misola mabe Jilu Kaya. Esengo ezaka ebele mpona makambo, esengo eza ebele mpona Culture ya Pays Vie, esengo eza ebele mpona mosala na nga. Yango moni mingimingi so avant napesa Monstre merci, fona bana na Nzambe. Donc asalanga grâce moko boye ya kobeta na orchestre oyo lelo miko aza valorise na makambo nyonso. Miko azalaka ne poli te, miko asolaka bien, donc miko azalaka ne bien. Donc ntango naoloba boye, donc moto aa na mabe na nga oloba te. Miko impoli, miko amankaka bato, moto aa eloko aloba te. Donc tolanda lokolo yango moni lelo toza boye. Donc bamerci ebenga napesaka na Monstre d'Amour. Ouais, miko tokotuna question moko, bala? Non, nga na nabali te. Célibataire? Oui, célibataire, miko na bali te. Vele News de Star Congolais bazolanda biso na monde entier. Miko, sikoyo ndeti na bavitesse ya bamakambo ndenge ekoma boye, seno bajournaliste, ndeti bajournaliste nde olingaka mingi? Bajournaliste balingaka mingi baebele, donc ya Mamilela, ya Makor, nalingaka Beti Masengo mingi. Donc ye mpena asepelisanga journaliste mo mwana mwa moke ayeka na neti bo abali. Donc ye kuta swana ata na motu moko te mpona mobali. Donc mbala mo Nzambe afaçonne, oui, Beti Masengo. Donc ya papa Dave Mbama, ye mpenza moko ya bajournaliste ya Congo Promo TV. Nalinga Helene Kalima mingi. Helene Kalima, nalela ye fort. Rafine Tumba, Rafine Tumba, donc nalela ye fort. Rafine Tumba, nalingaka Cynthia la Cadette. Nani susu? Donc baza ebele, nalingaka bango mingi. Bozuna ye na baoyo ya mibale, batoto weekend, nalingaka Tony Koko. Non, nalela bango fort, nalela bango tu nde bango balingaka nga. Nga mpe nalingaka bango mingi, mais sauf ka oyo alingaka nga te, garde bande nao. Donc oyo alingaka nga te, garde bande nao. Donc eza kaka nde ezalaka Satan na Nzambe. So donc batika kobeta bale te, basola te. Donc na bango balingaka nga te, bogarde babande na bino, bachaîne na bino na oya te. Donc nafulama mpe na chaîne na bino te. Nalingaka Vincent Tulise mingi. Émission nanga okotanga bango Vincent Tulise. Molobi nanga natanga bajournaliste te, molobi nanga natanga bajournaliste alingaka mingi. Nani yosuka garde bandi na otaki ekotaka bati yo sikoyo alingaka garde bandi na? Non, omoni bajournaliste mosusu bakoma koluka kobima kaka na benjire. Fo boya nyama corps po abima. Ntongo nyama corps otya eka mpe boye ofuli ye, boya na polémique. Nzoki ya bamessage, faut surtout transmettre message peut-être orchestre na biso, peut-être po transmettre message mo po boss esele bon. Nayebi te so baboss na bino batina bino mankaka bato bocréa bamakambo n'importe quoi po chaîne na bino eza so ndeni. Mais mpo na nga mpani, baresponsable oyo bakolo chaîne bakondimaka te. Bajournaliste boswanyaka, boswanyaka mpo bajournaliste nde baza wana ebele, baza wana kware. Non, abengisi no na mission na ye, mais na émission moko moso on dirait ayamba Miko bien, ayamba Mimi Sexy bien, on dirait bokisa Ange eloko nzoka bawela na Ange mobali moko boye, ozo comprendre. Donc yango moni napesaka merci na fe nanga mémoire ya Nzambe. Ye alobaka na petit na nga. Bajournaliste yango wana oyo ozoloba na sikoyo, tozo comprendre te. Non, bajournaliste base comporta ebele ya mabe, baza ebele, baza ebele ya mabe na oyo basopa mpona baandroid, bao basopa mpona baandroid, bateka banzoto na bango. Nzoka akosomba nde mpe android awa. Donc so okoki no te mpo okuta mpe na nyamakor eza ndeni pesa mwa deux personnes mona bwaka mwa comba bien ye. Donc moto mosusu ayebi kenda fona finga mpo balokotelanga bilamba solde na poto, batindelanga zigi noka. Bakotela bango mpe legal, eh? Tomonaki mpe Karine Mokonzi babimisaki bamakambo, mobali na bimi eloko ndeti ozalaki na mobali, ozalaki na mobali, bokabana mobali yango, bobimisa baaudio na yo na ndenge mabe, mosusu bosolaka yango na bolingo, ekomi kobima. Nayebi te mpo bino mpe bokoma misiki miko, komi noka koboya no bajournaliste. Nayebi te, bajournaliste mpe sozoloba nayo etaki ozala na Cultura Pays Vie, conseil nini okopesa? Non, conseil ngai nakopesa, omoni kande Monstre d'Amour alobaki moto ayi Bible, bolanda ye te. Donc peut-être otaka etenge te ya ye, mais silence mo biso tolingi topesa neti na Karine Mokonzi, fo ayeba Monstre d'Amour. Ntango tobenge ordinateur, biso bani mitu montre, mitu na biso efonctionne bien. Quelque part toza mpe baimpoli. Donc miko akozala ne mpe mpoli moko boye na quartier ba zéro munduki Olga, na quartier ba Rosette Kamono la championne, mais omonaki oye na orchestre moko boye, leader moko bandi koéduquer. Donc nakolinga moto ameka na personnalité na ye te. Wana aza ordinateur, faut d'avoir du respect. Azalaka motema mawa, mais aza facile te mpona olimbisa moto alingi abebisa personnalité na ye. Mais neti nga na regrette Karine Mokonzi mpena, ata yo moko mpena. Non, esalanga soni. Nga na répétition, motu nyonso ayebisanga miko yoko dieu yoka mutu no ndenge asalir Monstre d'Amour. Soki na regrette na raison, siko ndenge mpo nga naza Nzambe asali nga, mais mpo nazala miko. Non, si je comprends bien, nakomo comprendre ke bato nyonso Karine abebaka na bango, akosela bango makambo mpo asalama eyebimaka na bakomba bato mpona loba n'importe quoi. Mais peut-être mpona Monstre, bato tu bakobeta okara, mais na komo bakobeta yo. Donc bavie na wana baye na retard. Omoni kofingafinga baleader eza kitoko te. Eya na deux leader oyo eza keno bakobeta okara te, so manke bakobeta wana public, eza Monstre d'Amour, eza Héritier Wata. Naoloba ngo, naoconfirme yango, eza Héritier Wata, eza Monstre d'Amour. Donc so manke, bato baolinga teke batika oka bayokaka yo, mais bato baolinga babeta yo mpo leader na bango asentir elenge ya makambo yango. Donc bakotiolo mpe mwa lare moko boye, basopi yo mpena bien, mpo eza kaka ke non. So tominangi nano otanga baparmi bato tomona batika na bacaleçon, peut-être bon mpe baa du nombre. Ntango yo olingi ofinga Monstre, donc nakobeta bamakambo yango ndenge Karine alobaki na TV te, mais oyo ameki wana aza ordinateur. Ntango tobenge Monstre, seke aza monstre na nyonso. Donc ya kotransmettre biso makambo boye, Karine mpe adimine na ye. Donc wana Monstre d'Amour, soki nga mpe na yo nobeta makambo mosusu ya Karine, nayoka etanke mutu nayebi fille moko nayebi ya journaliste. Non, c'est pas dit que po bima bayeba o bien, peut-être po leka Hélène Kalima, fo bandu finga finga batu. Mais na Monstre d'Amour, donc ye siko Karine mpo na nga alinga créer buzz mone ba leader tout ba leader mo ebele baza ba mal répété, ye alinga bimisa biloko oaze quoi, asali bo, asali bo. Mais quand même faut Karine oka soni, faut ka soni mpo Karine nano abali te. Karine nano nayebi te soki abota bino, aboti te. Donc oyebi te, ozobengana mibali pembeni na yo. D'abord no babangaka mibali, badanseuse, bajournaliste, parce que fille moko boye aza nde mwa bien, mais ozobetaka basoa basexe ya mibali. Ata moseke yo mpena olingi plan ngo eza ndenge nini, esopi yo. Donc bo excuse nga mpona terme bawe betu différence ye ne ezaka ke no bango mpenaka impolitesse na bango, biso mpe na respect na biso. Mais tellement ke baya baimpoli, bamo mosusu amoni fo ebimaka boye. Mais Karine, fait gaffe, wana aza ordinateur, keba. Nga mpena nake biso mpena miko. Donc soki toyoki ko ndie se répéte, ndie mwa bien te. Donc so tozala mpena mwa bien boye mpona Héritier Wata wana ve na biso. Yo sikoyo, take yo moto bozalaki mpena, conseil nini okopesa par rapport ya koza Wazekwa ke aza mpe kaka, okopesa mpe mwa conseil ti? Conseil, conseil nakopesa Karine eza ke nakoloba neti ndeni moto nyonso ya moto akosa likambo te. Nakoloba te ke no, so nalobi lelo ke no waza koyebi mopenda danseuse te, bato bakotya tembe. Mobali nde moto abimisi yango sikoyo, take yo sikoyo mobali, take eza neti mobali nga nabimisi babiloko ya mwasi sikoyo. Non, wana ya babese okoma ocréa mi na internet ti eya babese, mais ye sikoyo asala ye mabe, peut-être mobali moko. Oseki sikoyo, eza mabe. Asali mabe, eya babese, mais sikoyo bese yango wana ye sikoyo ezali na voix Karine. Karine, tala moto akoko voix ya moto okochange yango te. Karine aotya mono makasi ya pamba, mwana mwasi azalaka bongo te. Wazi wakosunga yo lelo so tondo obetake, tofanda bakwemo, bato baobetake no Karine ana infection makasi. Ngai navanda, tovandi na tele na vena bakwisi, mais moto aofinga Karine, moto aofinga Karine, comment Karine atelemaka tout atengamaka mpanzi mpo atengama makolo. Ozo comprendre? Babiloko na bakobanda obiebisa yango Karine na TV te, emwake non edimio Karine Mokonzi. Donc toyengo beta mabe mwa Wazekwa ke bomitulisa na bajo, mpo ye ceinture na ye aa na bata mbongo ebele, bakofaçonne, balongoli mpe monoko wana bakiteti te. Donc oyo minene eloba papa chéri okita. Donc garde bandi no mpona ki impolitesse na yo, ezala respect. Donc peut-être lelo oyo so ongoluka makambo, est-ce que boss live akoyoka mawa? Mais simba te. Non, papa, pardon, papa, kolimbisa neti nga bo nayebi na ngango te, nga nayebi na ngango te, nayebi yango te, nayebi yango te. Mais neti kaka keno Karine mpena fo ayeba, ayeba aleka pa te, va bongisa maloba ne so bongisi maloba te, mpona soni ya président na biso, mpona soni ya papa na biso. Peut-être biso towana bandemo tokowa réagir, peut-être ekozala bien te. Donc okotambola na 100 personnes, jour mosusu olingi otambola mpe yo moko olemba. Donc bato bakoprotege na bapoudre, lobi ono kobosana mpo tia poudre yango, otamboli mpe na opakoli mpe vague moi normal, oa mpe distrait. Kobebana na baleader combien, ofinga baleader combien, yo makambo olingi osala wana boye, baoyo bandomeka basala wana ebele, bazala baminoko, bakata bapoto bango to basova lokwa basankara de nkunta te. Merci na boss live, le roi moi 3 4 saisons, mais comme so bilobela te po te moi 4 saisons oyo boss live abetisaki, mais comme se bilobela te po peut-être akendaki mayana eloko te oyo bato oyo bazwa na kini longo babiso bamiko tomoniki non naa nanga posé na se positionne na ndenge na nga nao na kini. Donc bawuti bapoto, baye basala bango eloko te. Oleka poto, oleka na TV kolobalobaloba, talaka bato komanke Karine. Donc ntango omeki peut-être na leader moko, bomeki na fona tanga mpo ye ntango asala baki impolitesse oyo biso toloba ya sembo, motu nyonso akolanda émission biso acomprendre ke non, fille aza na raison. Ofinga bafabrigas, oke bofingi boye, oke bofingi boye, juste oyo ozalaka na nani, motu peut-être alinga atya oyo mpena bayebi ozalaki boye. Vi na biso boss live mpena ezalaka pa apesi makambo to bapesi makambo eya na de leader na oloba Karine faut respectaka bango. Donc kata monoko, donc kanga monoko na yo na monstre d'amour mpe komeka na boss live te. Mokolo komeka peut-être leader moko akokoso lisu ndenge ongo omeka na Wazekwa, chance omikateli bien. Donc so omeki ndeti na boss live, nayebi kokokufa juste bakuta na bahôpital, baotya batraitement mpo ezali bongo, mpo yaya mpena moto asuka mpe moto na tembe. Nabendi ye mpena matoi mpo nayebi ke aolinga se. Donc soko omeki na wata, omona mpena ke nayebi ke nde oza na yani mabaluka ntango. Donc moto so baka olanda ta masolo mabaluka ntango yamba. Non, Karine, nga okai soni na badegré moko boye, nakokai te. Bon, trop tard, ekomosa roi mwa ndenge moko boye, enge koma biso roi mwa sujet moko boye, ndenge elongwa te na motu na biso, ndenge mesana. Donc ye mpena ye mwa yeba kodémentir, mais kodémentir na voix no te, epanzani ya dégâts. Mais tellement ke monstre d'amour, donc vérité te ebombani ndeni ebima sikoyo lokuta. Karine ye revese obimi mwana mabe deva bamikolo ebele sopi yo. Donc atokangami bavemo bakoma mai, apres azongi motu, lobi nango baosundola o esopa, ozonga makolo ya Nzambe. Peut-être Nzambe aotongo wana basoutien bavie lelo okufeli bavie to bakoboya, mais baza kokosela lomo. Donc keba, respect. Ouais, merci Miko, merci Miko. Miko, par rapport au programme en mouvement. Par rapport au programme en mouvement, nini na toyebisa bazigi noka bavi na nga. Donc bobengabenga mpona mabanga, eclipse mosusu abe osala mosala monstre d'amour abi mosala déjà. Donc na misu na yo baboye to wana studio présent na studio déjà tobeta. Donc boa mabe, boa mabe déjà ebeta déjà pour comprendre que yango kaka makambo monstre, mais monstre d'amour, donc Nzambe abi ke biso ata mokili toa mabe, tolingani te. Yango Karine c'est parvenu kokosela Wazekwa likambo moko boye. Donc so mona obande bande oloba mpo ngai naza mutu, bato to babeka miko yo omoni mutu no makambo se na ye biso napolaki ya dégâts. Donc towana biso na studio, biso tosala mosala biso kaka nde mesana. Motu aza impoli, toyebi ke un jour kaka babiso kaka na internet nde bakomi kodévoiler maloba oyebisaka bato. Donc peut-être oyokende kokosa mobali no mpo mobali no amoni danger, mais mobali ya normal omoni ke no bovivre suta boyi yo seke tika. Soki ayi mobali ya normal, ntango oyebisi ke non, aza boye, aza boye, seke fois kango ozalaka ya ye moko quelque part esopaka biso kose faire voir nde oza danger, nde mobali yango aza boye. Oh, mais mobali yango seke yo mwana mwasi no obali, toyebi banzoto ya mibali ebele, esopa yo. Mot de la fin nanga eza kaka bobenga. Programme mouvement mingi to wana studio te, yo oyebi kaka wana monstre d'amour, autrement dit ordinateur. Motu moko akoya te, kabebisa motu na ye neti kaka mo te, ke ekipe yango te, okipe nsima maka okipe mpe te, po Karine ya mokie ya na bato oye baosilisa ye, bato ebele baosilisa ye. Donc ye mpena kosala mpena la seconde mpo so yanga gangela bavie matete, bavie matete na bakola na Wazekwa. Donc tika na yo mbaa moko programme mouvement eza kaka ke to na studio. Boya mabe kala mingi te ebima. Tobeta nzembo mpe ya Denis Kambai, ya vie na biso Jano Binanu. Na profite napesa bambote ebele ye Jano Binanu, babi l'homme social. Donc nzembo na ye kala mingi te, boprofite mpona mabanga oyo mpe aza na besoin bayemba ye. Donc boprofite donc te miko ngai nalingi nzembo wana ezala ya yo, miko wana nde na nzembo ne me mutu nde. Donc règlement monstre akweyisi nde yango eza mwa esala mwa boye, me nayebi ke studio eza na esili te. Okake no na nzembo ya miko abandi na nyama corps mpo esukisa bajournaliste baimpoli baye bosola te, basengaka libanga na ndenge makasi koloba bato te babwako kaka, babwaki yo kaka, batie wana osali boye. Donc tsara, donc faut comprendre ngai nyama corps mpo comprendre ke bamaka mosusu namoni dire moko ya ngai ya trahir. Donc mpo na ngai namoni lokwa Karine atrahir, asali mabe. Na profite bakopesa bambote ebele na papa JP Lokombo Mikoranson, babi Grâce ya Manoka, na bosani oyo te, babi Junior Kalu, Junior Mokoko, Ziginoka, Michonoka, Bolinoka, bambote ebele ve nanga Boliston Noka, bambote ebele kote bozali, babi ye moko papa na Ndexon, motema ya Sandrine Biseu, papa na Anna na Hollande, bambote ebele. Nabosani te Nancy Fwakedi yaya, bambote ebele, mama na Rali ya Molisho, Guylain Soumaidi, bambote ebele, babi na ye moko 007 Munduki yaya, tokobosana yango te, identité Chango, sans oublier Aningua, Perlette Shishimo, Nano la Tigresse, bana Lwanda mobimba, babi Palanka Sanator. Donc nayebi ke naosurprendre bino, nakobetelaka mpe to mpe bobuna ye naka mpena nyama corps mpe ekamwisi bato mpo ezalaka o te miko comme orchestre te. Natamboli mpona kolakisa bato ke tokokende na baforce na biso, tokozonga, togarda nde kaka bande mpona boulot. Babi balianko ba balemba na poso, babi Beclar Chekevalamente, nabosani yo te, bana Palanka nyonso, nalela bino trop. Sylvie Sula masa na nga. Donc bambote be na Sagesse Kiaku obina bina babi na bakobata mabuma me nyango ezaka, nayebi ke nyango ebundisa bango ata na 2000 combien, tokendela yango mpo to tobetela yango makambo. Babi leader, nabosani yo te, cuisse de poulet valata kapalai, yayo yango wana masa na nga. Bambote ebele na bato nyonso balingaka nga mingi. Nakoprofite osi nayebi no kaka ke soki ngozwanga Christelle Miko Facebook nabona kopesaka page ebele ebele mpo conseil eza nango te, eza kaka ke miko nga nalingaka nango mingi na obala yo baleson ndi wana. Donc ça dérange, donc nga na besoin juste ya baconseil na bino. Oyo alingi kaka miko nde nzembo ekoma Farens Kipupa, mon vieux babi Cédric Bakambo, Cédric Bakambo fils du pays, jogo makasi Cédric Bakambo, nakobosana yo te Cédric Bakambo, Cédric Bakambo, babi Jogo Masudi, Ridi Makwekwe, naleli. Merci. Merci Miko, ezalaki bongo Miko na Miko mpenza donc nani ya makao mwa idéologie esalaka bien, fo oyeba makambo ndenge ezotambola. Na remercier toujours ya Willy Moucheni, le véritable code ya mboka, Pierrot Ngombo, ya Tony le Prince, le millionnaire à livre sterling, et sans oublier Adel Diogo Bagouda Nze, hein? Bagouda Nze, donc idéologie Zaina mwana mvwama Nicole, donc makambo ezaka makambo mwana mwasi ata mwana malete, donc mwana mwasi atambola na malete, idéologie okotikela idéologie mpo babi yo mbongo otambola nango, pardon, ozobangisa na bato, naomona niveau ozobamba kaka dollar jour wana na rep na TGV, tomoni mwana mwasi azobamba mbongo nde neti na film ezali na mwana mvama ya Mati Nzobe, projecteur Neri Van Dodge, mwasi ya pembe, nabosani yo te, napesa bambote ya trop. Ezalaki bongo toujours Congo Dialogue, masola Congo Dialogue ekendaka toujours liboso. Bokontinue kosabonner toujours na page Congo Dialogue, mama Francine Ngembe, babi mama solo, mama asololaka bien mpenza. Donc nayebi te nabakisa soni miko oya kobakisa eza suka kaka. Na expliquer kaka mémoire ya Nzambe vie na nga na lelo trop. Merci na baconseil na yo. Mingi mingi nayebisa Sandrine Bisiko ke Angelo ko vocal ezokota kala mingi te. Mama Francine Ngembe, etalaka na bengaka ave, talaka tomonaka ke no yango moni kaka ke no nani alobi ke mwasi akoteya te, nani alobi ke no bapatron na makasi bana basi bakozala te, babi mama Francine Ngembe yayo yango wana. Mama, merci mpona chaîne ya kitoko, merci mpona chaîne oyo efulaka bato, merci mpona chaîne oyo etransmettre message partout, ata babi yolanda yango tokoyoka yango kaka. Babi papi DGM 920 giga, donc nabosani yo te mama, bamerci ebele, merci na yo moko ya macor, merci na vie na nga na caméra malgré oyebi kaka vie na nga fils image, fils image, ntango omona baimage jo Junior Kalo, donc babi fils image ye moko, petit na nga de oyo nabosani yo te, babi Sara na famille mobimba, famille na nga, famille mwana kikoma na papa na nga chacha. Francine Ngembe, wapi bolingo? Francine Ngembe. congodialogue.com. Congodialogue.com.